papa ba telemi, ba mama to fanda te. Le bébé quoi? Shaba Kasongo, Shakira Beton. Gisèle, Tonton Kinel! Tonton Kinel! Oh! Comment est-ce que tu as depuis la Tinda? Bande on a un angolo par la zuga bilo na kati 6 mois yango papa bilo ni bilo bakolo na tinda kiko ah mo datini bilo ça fait 6 mois non et agence nango mais iko ko matevi non rita na bilo pe leki na ngabuta pe bato tinda bilo muto zo mo forme musicien à la forme ndia ba mo na bilo na studio abora ta muto mo di bangate rita leki na bisho to na contenu zo ki na ngula zo charger les lots. Vous avez un bureau qui nous rejoint, il y a un bureau qui nous rejoint, il y a un bureau qui nous rejoint. Nous cherchons un bureau qui est en Angola, mais 45 jours de commis. 45 jours de commis. Il y a fait comme on a Angola Express Business International. Ah bon? Pour les aller au Tchèque Bloc en France et qui est en Angola. La conteneur est direct, direct. 45 jours de commis. Vous avez un bureau qui nous rejoint, il y a un bureau qui mais qui nous rejoint, il y a un bureau, maman. Antonio Miala. Moi, je suis en train de me faire un peu de temps. L'Angola est en train de me faire un peu de temps. La palanca. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Je suis en train de me faire un peu de temps. Dans ce tunica na rouage, batutu bayebi déjà agent César Moro Koto, la palanca batutu bayebi agent César Moro Angola Express International. International business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro wana ezawana Londres. Oh non, sabi kaza mo na Angola, benga biso tokoya tokotinda biloko to biloko to charger et ke na ba vacances a ozala très à l'aise na Luanda. Bonjour, bonsoir, nabamouré, nabamouré, zignon, soba, mesala, kolanda, irene, masiendo, ki TV, o maman, bino, la kabino, kaka, ba, histoire vraie, po, esala, bino, ba, vraiment, kasi, nabanda, kuna, bino, partout, bozali, nengen, alo, baka, nzamba, lola, apambola, bino, po, na, patience, na, fidélité, na, confiance, nengen, bozela, ka, masolo, irene, masiendo, ki, esala, ka, vraiment, bien, ma, kasi, yango, to, ebi, sa, kabande, ko, nyon, soba, zolanda, biso, ba, o, nan, ba, sabona, na, si, tiote, bo, sabone, o, si, tiya, maman, bino, ba, o, déjà, bo, sabona, bo, partage, ka, esala, ka, biso, bien, ma, kasi, parce que, biso, to, beta, ka, masolo, ya, solo, to, beta, ka, aubergine, te, na, irene, masiendo, ki, te, ve, to, se, la, ka, proverbe, 19, 20, na suite ya vie à travers ma solaire ba tuto zo beta ndeko nanga e ko kipe ko pesa o leçon na likambo moko nzamba lola apambola bino ndenge bosabonaka ndenge bozo partager e zo sala bien surtout ndenge bozo pesa ma solo pona ko édifier communauté e zo sala biso vraiment bien makasi to pesi merci na sponsor officiel Betty la patronne et moi celle qui mibali na mbongo ya dorté Achille Kapesa ndenge na lobaka respect na mama Vende moi so amibla Vende nda ko na vertu chez ala kayo Betty la patronne et pourquoi pas maman Sylvie Mwanza Kanakata Kinsasa Balobi restaurant Ezali Kaka Moko Sipe Auberne chez maman Nabiso Sylvie Mwanza Kanazo rappelé ba diaspora ozo kende Congo Kinshasa toza na bife chaque samedi et dimanche kolia africaine n'est pas ya maman Sylvie Mwanza Kana restaurant Sipe Auberne bande konanga kitoko makasi adresse nango yango nazo tia na ba fiche na numéro de téléphone ozo kende Kinshasa benga leka kuna ya okosepela toza pe
na ba appartement loué tozo loué c'est des chambres salon cuisine salle de bain topé chambre cuisine salle de bain na pri ya bien sécurité ya niama groupe ezali wifi oza vraiment à l'aise net na film olingé sika ya kokomela kitoko na Kinshasa contacter maman Irène Massiendo ki na numéro na ezoleka okozo sika na ona pri ya bien okolala na kimia merci na maman bibi chez mon zambi et uno en direct des 001 BBC de moi-même pourquoi pas ya wili mochini les vrais codes de code amboka Anastasie vite ya papa trésor chou bolanda lisolo lisolo isa vraiment mon cousin ndeko na biso ya mwasi aza na France ayi ko senga biso conseil maman Irène tunelanga conseil na ba mouri na ba mouri zinyoso na ba papa na ba maman ya Jérusalem o balanda kayo naza na problème moko ezo déranger nga makasi maman Irène problème nenge zali nazali marié nazana ndaka libala tozana bana me bana bazami ki parce que o ali boso azana 14 ans mama Irène tozana ba mineur na sala kande ka kizalaka papa futaka ndaku nga nazo charge ba frère mususu ndeka basi poto bakabulaka na kulia ba couple mingi na poto ezalaka bongo mona mobala zo futa ndaku mwasa zo somba biloko ka kulia ba couple msomo na mwasa mba basangisa ka pe ndaku basangisa ka pe biloko ka kulia misusu ndenge kaka basolola na bango ndeka ka ba meme na kabango ezaki yasomba kabilo kakolia asoki pakana bana me papa futaka na endako mama Irène na maela kibo mwasi na sala ki mwali nzanzana ngana bomba kambonga muke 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 po esunganga mama Irène nakoma ko remarke lo mona bungisa bambongo na ndako omona na zaki na dessin ero na god nga mona on se trouve na tikali na sang mama Irène nakoma esko ko sala ngo esprit mona na tiki mbongo pe a dessin na konton pe na tali dessin yango na ola na ola muka desa izate mera na kome ko kimisa ti god nanga eska na kozela fosa ki nanga me etele mana na monaka ngo mera ne loko sen nga pasi na bande ko boma mbongo nanga na linzanza na koma ki na 700 euro ndenge makanti nanga ezo kanisa au moins eza la plus me na bande ko bwa ka 100 na linzanza na sali 7 mois mama Irène du coup na tala boy mama Irène linzanza nanga ebungi na ndako ah mama Irène linzanza ebungi pona koma maele maele na sak linzanza ebungi nani ibinga linzanza na je bate mama Irène avandi 6 mois nananga ya 14 ans za finga biaya obora ki linzanza mama ote na tuni wa mususu ya 12 ans obora ki linzanza mama mama linzanza ninyo bana bazwe bate linzanza ngote parce que linzanza ngo na bomba ngo na chambre bamurena bamurezi bolanda boseka teza masola pasi ko yoka boye na communauté zo pesa mawa toza la mite ya malamu nzamba lola kupambola biso Mama Irène Massiendo ki na luki nzanza na monite. Pona tu na mobali na zobanga. Parce que si na komprena ki mutayiba anga basa, basa nganti na God izaka papa. Mama Irène wana ndi inga pina na rezona. Parce que na salon vo ma esprit, ba na balala na butu. Mama Irène na zwa 220 euros. Na tie na God na nga bana na nga balali na chambre na bango. Mama Irène na zwa saki na tiango na chambre na biso tuzaka. Na kiti moko na chambre na depose saki. Na keko suko la pona yako lala. Mama Irène mobala lali nga na lamoki. Na talimbongo mama Irène 20 euros long. Oui, wana penzi leke la kanga mabati ke linga desa. Mama Irène na boko luba na binzambe, makamini na zomona. Na yako sa sumu kumsu ba na balala na timbongo, mama Irène 200 euro, bazo anga 100. Mama Irène na yoka pasi na mutema, na zoe bate na sani, siko linzanza na nga ebongi. Mama Irène na luki linzanza na ndako, mama Irène na zane sika na koluke la linzanza te. Beba ndako na biso apoto toza kane espase belete. E sika na tsaka linzanza kaka yangwana, mama Irène na luki linzanza na monite. Na luki na luki na monite, dejour Mama Irène nazo kende boka ba poubelle na moni na katia poubelle na biso ba fini linzanza ba fini nzama ba mbala linzanza kitoko ba bokero na poubelle na biso Mama Irène selinga mutema pasi ne fini linzanza na ba tobolio na sima bimisi mbo Mama Irène ki ma be nazo comprendre ke za mobali na nga mutu azimbo Mama Irène nazo ebate na sanini na yeko senga conseil na vandisa mobali na lobana ozinga mbo na linzanza 700 euros to na sanini Mama Irène na tante mobali na bandenge bele azama boko milai Nazwe bate akola bongo ezandenge mama Irène skuna kuvanda na mtu abwendenge nini na koma maele maele na God mama Irène nazangi kimya disona ngeza mukuse tunena nga conseil na comprendre pena keza papa mutazwa kinga mbongo na mama Irène skuna kusala ndeti ndenge nini na za vraiment touché mobimba na kaka 700 wana na sala ka ba dépense le kimi mene na za na mbongo te baninga bakenda ba vacances na bana nga na zoko ko s'en sortir te mbongo za mukie mama Irène na zo bunda bunda mobala pesa rangi loko te nde na kiparanda kuna bomba na fils ki ata 500 mama Irène 7 mois ka yango na bande ko boya ko tsanga na kati ya God po ba ko yiba linzanza ka meme muto ko kozwa te po avance wa fois tobola mama yibi linzanza mobimba akat tobola bimisi mbongo pa bwa ki linzanza bo pesa nga na conseil mama Irène ko seka li solo te
que betangeza mukuse bandeko ba komelanga na vandisa papa na tunaye na sala nini e komemisanga makambute na mibali na biso compréhension o mama Irene mais papa kita mata ezaliye mama Irene sko na kuvanda na muta boyendenge nini na bungi silinzanza penza linzanze bungi mena lobate mama Irene bosunganga na sala nini ba murina ba murezi na za na commentaire a otiate li solo eza mukuse eza clair. Ba mama à Jérusalem, beaucoup mélanga na ba commentaire. Mama est aussi un conseil. Tobo ya kalisola mututé. To se la proverbe 19 20 ko sunga pe yo nanga na suite ya vie. Awa tobo ya kalisola mututé. To sala raba publicité. Oza na anniversaire to souhaite ba joyeux anniversaire biso to kenda rabongo parce que iza musana biso. Donc bon mekana nuko bete la biso commentaire moko ya kitoko na se mama asala nini atuna mobali na ye. Atika kaka bongo linzanza ebungi ba mourena ba mourez et pesi pasi pe epesi mawa na ebite vi oto kende na ngoti wapi nzamba pombola ba papa na ba mama partager di solo s'abonner na Irene Masiendo ki TV koleka boete komela mama au conseil ndenga luki mama Irene se ke mutemezo suka mutema esuki po 700 euros na ye ebungi ezali mbongo na ye ba ndeko kobomba na linzanza ezali mbongo ya mutu ezaki na programme na ngo 700 ebungi yaya comme la biso maman vandisa papa tourner à la kisena linzanza to aloba nini parce que mobala ebike linzanza wana ezaka na chambre na bango linzanza ebungi ba toboli linzanza ba bimisi mbongo ba bwaki ngona poubelle bande konanga ko banga kubungisa biloko na ndako kitoko tin bo benga biso to bo komela biso na ba message maman asala nini avandisa papa ayebise ke oyiba kanga to atika kaka bongo nzamba lola tokutani mbala sima. Boti nanga ba commentaire a bien et sungande ko pardon boti ba commentaire bo raisonner za likambu comme linde ko yaya mabale za na makambu bele ah mama ole la 700 euros na ye ba yibi nzamba mona bino 700 euros bato e bungi 700 euros zambonge bele na poto abombi ngo panda 7 mo muta sala ka bumi mbo ne panda 7 mo yangwe mutu sakana na mbongo tala muninga sala ka bumi 700 euros ne panda 7 mo 100 pona ko yibisa ba murena ba mwezi ko kangisa 1000 euros na poto izara pasi mbongo za tete tukutani mbala sima nzamba lola mona bino boti la biso ba commentaire a bien bisou bye. Soki ofandaka na Angleterre ozali sikoyo na moyen ya kozwa traitement na pharmacie na biso ozana besoin ya komona monganga na yote to ozala na ordonnance tozali ko traiter ba maladi oyo sinusite angine ya makasi koswa ya ba insecte infection ya poso zona, infection ya masuba e pa ya basi. Après consultation ya pharmacien na biso, toko komela yo kisi ata antibiotique soki esengeli. Kozela te sante na yo e beba makasi. Benga de Globe Pharmacie siko yo pona consultation na 0208 127 44 24. To na WhatsApp 074 829 29 266.